makambo Kinshasa ya ngoyo Kinshasa mboke lengi awa toza na kitambo magazin bipai nini bozo mona alimentation WhatsApp ezwi moto moto eza koze juste na gaz gaz obalambelaka gaz kote ya cuisine kuna imprudence moko salama ki kote ya ba mama malewa eloko ekamwisi biso kolekezali ete bakinwa na bonne volonté bazalaka na ngona curiosité bayaki po baboma moto me ba indien ba boyi na likanisete ba koyiba me au contraire moto eza komata se komata ba mundibu ba mwangani mwana na mwana bendani moto eleki makasi me awa bakinwa balobi eza occasion ya malamu po moko na moko atia loboko na biloko eza na kati alimentation oyo likolo ya moyibi na ya katani loboko tala makila ndenge zo sopana me na maboko na epa zwe loko te me we wakuna na pointe alobi non ye akotika la simate azwi kaka soso ye wana zo tombola likolo apesi mokongo azo kima sepela alobi bana bazo kende kolia me loko epesaka pasi pe maweza ete mituka ya anti incendie ya kaka na retard eye na retard olie pe boma moto yango oboza komona agent oyo aza apprenti oh abandi mosala lelo hein moto ezo pela yazo bwaka mai koto mususu olie abongisa tio ekende ko boma moto alors ko retenir ete na makamunyo soto esalami na kitamo magazin oh ndenge bozo mona na ba image bandako ekufi to eziki misato ba bureau de change TBC mesotechno HP ziki bato babungisi biloko na bango botala bandako ndenge tikali vide oyo delige oyo cimetière oto nini milolo na milolo kasi eloko mosuto ko retenir kate na kati ya moto oyo na incendie esalemi awa na kitambo magazin moto akufi te biloko kaka nde ekei biloko kaka nde ziki pe ya koyiba bayibi Kinshasa makambo Kinshasa imprudence ele ki na yango toko senga ka bakonzi esika bozali botala likamboyo camion na camion eza na commune nango pezala na place oyo eza ete ba spécialiste bazali pe bakosala musala malamo nini tolobite Kinshasa yangoyo Kinshasa makambo exemple à suivre tolanda bamboka mosusu.